te komolinga mikati na kolo nanu esilite mosakoli na kolo ne masika tenda chaka azali kokoba sikokoba na etinda eyokolo apesi ye yo moto ozali na bokono ozali na makambo oyo ewumeli tango molai kosila te seliba kozanga kobota pe manso e satana asalaka na bomoi na bato kobanga te tango na yo pe ezali mimonisa makaka na milulu eye okozanga te kobika loboko ya kolo Yesu Masiya mbala eye nde banso tokutani mokolo ya le 3 mars na balabala avocature numéro 11 na champ de tir kuna na biza ozone ndeko yaka komona loboko na nzambe na ntela ya mosali na ye oyo apakoli mafuta mosakoli ne masikatenda chaque na ntela na ye nkolo azali kokoba sikokoba kosala bikamwa tango yango yango yo kala mingi te Yesu akozonga kasi tango ezali naino po na yo obika bolamu na nzambe na nzela ya mosakoli na ye banso totombeli na bino boye malamu kozanga te na elobeli ya Olivier Mukendi mosali na nzambe azangaki maloba te mpe bapanzisango baza awa Yesu Bible elobi atambolaki na bamboka minene oyo balobaka na lingala bakanza na engumba minene na engumba mikie de grandes villes et de petites villes Atale kaka ba grande ville te, mais soko tali bibe lo biete na ba grande ville na ba petite ville. Yesu Kristo, makambo yo aebi sakin nai, eza ko fortifie nga di jour jour, na misala o lo boko na yangwe eza ko sala, na bandi ba pandi sango boza awa na batu baso lande na bilini, eza ko fortifie ko lo baete na yoka ki mongongo ya motote, me na yoka ki mongongo ya nzambo ya sala ki lo la pe mabele. Oya bengami na kombo ya Yesu. Bana ya ozone, basa tendre na odela oye salemi awo. Parce que, Bible lobi na Jean chapitre 3, molimo ezalo kona mopepe. Esike ko uta na okende oye bate, kaka makelele nde koyo. Nde Yesu ebi saki Nikodem. Je pense que tout autant moussama na mouvouma esprit. Et puis bino ba panzi sangu, na ba oba zora ndabiso, boko remarke. Au fur et à mesure, tout ça ko avance. Boko comprenne que dimension gouya na nzambe, e oba na ko matali kolo. C'est comme ça que Nzambe agissaka. Na ndenge na motuna na yo, olobi ba na zone basela, ni basela au-delà. Yesu Christ, oyo, ayaki na mokili, ça fait 2000 ans. Aza ya solo aza na bomoi. Kino lelo akeli boso, ko sala na basali na ye pe apakoli bango mafuta, na mokili ya biso ya lelo. Soki, kaka basali balongoli distraction, balongoli ba polémique, balongoli. Je pense que bon Monica et Mama Oyo, deux fois, trois fois, on s'en commande, on s'en commande. C'est comme ça que mon Dieu me sent et tamboula. On a sali par, on a communiqué foi. Mais au fur et à mesure, mon Dieu me sent, tu y es, mon Dieu, il y a un peu de s'opérer, il y a un peu de s'opérer. On a joué à Bissaye, à tamboula, mais il y a gagné dans mon nom. C'est comme ça que le Saint-Esprit agit. Maman, on a joué à Bissaye, si tu es comme Maman Lou. Comme à Bakongo, au Royo Canada qui ne s'assoit pas la moto. Naba Oyo, Babou, c'est qu'on dit Manabango, Barotat, Yesu, Azanabamo.